Maluba na ndeko angai da kema omba pwete elongo akoba na mokolo malelo na lokota la Swahili ndio fasu wapenzi tumepatikana hapa katika Stade de Martyr mahali ambapo leo ni siku kubwa Waislamu wapo katika sala kubwa ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa ishara hiyo tutaweza hivi kumpokea moja za viongozi wa Islamu, tutaweza hivi kuanzia kujua jina lake. Jina langu ni Sheikh Famba Ali Hemedi. Ndio tunaweza hivi kujua maana ya sala kubwa ya leo. Kwa hakika sala kubwa ya leo ina maana ya manake ya lazima sana, kwa sababu ni sala ya ukumbusho wa jambo kubwa ambaye ilimpa Nabii Ibrahim ile utukufu, namuna Mwenyezi Mungu amemtukuza ya kumwambia ya kwamba yeye ndio anakuwa maana yake baba ya mitume na baba ya watu wote, ikiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ndio ni baba yetu, kwa sababu yeye ndio amemzaa Ismail na kamzaa Isaac. Sasa hiyo siku Mwenyezi Mungu amempa imtihani kubwa sana, na hiyo imtihani ilikuwa ya yeye aitekeleze na akaitekeleza, na ndio Mwenyezi Mungu akampa hii ushinde na akamtukuza na akamfanya kuwa awe baba ya ulimwengu mzima. Waislamu ni wengi hapa mahali ambapo sala itaweza hivi kupitikana, tunaweza hivi kujua sala itakuwa munaitajarisha namna gani? Swala kwa hakika tumeitajariza, maana yake kufuatana na mwenendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ikifika kipindi ya kuswali swala kama haya, anaiswali maana yake hadharani, fasi ambaye watu wote wanaonekana na wanaonesha namna gani Uislamu huko. Na ndio hivyo tumeitayarisha kuiswali hapa, na kuna pahali fulani fulani kama vile Masina, kama vile Mbinza, na baadhi ya misikiti pia inaswali, na yote ndio juu ya kuonesha utukufu wa Uislamu. Hapa tunaswali hadharani na tunamsubiri imam representant legal mwenyewe atatuswalisha swala ya leo inshallah. Ndio kufatana na yote kalia pembeni tunaona ngombe, hatujue ni mambo itapitikana namna gani. Kufuatana na mwendeno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia fasalli li rabbika wanhar. Kitu kia kwanza, mipangilio ya kwanza ambayo inatakikana watu waifuate siku kama ya leo ni kuswali kwanza, kisha kumaliza kuswali ndio sasa waelekee kwenye kuchinja. Na hiyo kuchinja ni maana yake kufuata mwenendo ya Nabii Ibrahim, wakati alitaka kumtoa mtoto wake Ismaili. Alitaka kumtoa mtoto wake Ismaili kwa sababu ya kutekeleza ahadi ambayo amemwahidi Mwenyezi Mungu, na ndio hiyo Mwenyezi Mungu akakataa damu ya binadamu isimwangike, na akamuletea mnyama kondoo kubwa sana juu manake amuchinje au amwage damu yake badali ya damu ya binadamu. Na ndio hiyo manake hii ni ukumbusho kwa Waislamu na wakongomani wote wajitahadhari na kumwanga damu ya binadamu, kwa sababu ni kitu ambaye Mwenyezi Mungu anaikataa na anaichukia sana, hapendelee kuwa damu ya binadamu imwangike. Ndio maana sisi tuna
tunafuata hiyo mwendo wa ndio aksanti wafasi wapenzi mpaka sasa waislamu ni wengi hapa kunako Stade Martyr tumeendelea hivi kumongojea imamu mkubwa wa Islamu ambaye mpaka sasa hajafika bado wametujulisha kwamba imebakia tu dakika chache aweze hivi kuingia hapa lakini teteko la nitajari pia kwa kuweza hivi kupata mafasirio kamili kuluga la Lingala nitaweza hivi kumwachia mikrofoni kusudi ya kuweza hivi kupiga maulizo bandeko balandi toyambipo ya bino kwete toyeba pendana wozindo masolo mai mazali lolenge kani toyambinde kwa biso kwa sepreto ngai nazali chef famba ali hemedi nazali imam principal ya mosquée centrale ya Isoke awa na komine ya Kinshasa pe président ya bureau permanent ya conseil national de l'islam na kati ya communauté islamique en république démocratique du Congo awa na libanda ya marti tomoni ba mizima bazali ebele ko koyibisa na bande ko balandi eloko nini ya motuya esangisi bino oyisika oyo ya motuya oyo esangisi biso awa ezali kokundola kokundola maye koko na biso Abraham Abraham ekomela kienza alikaki na komekaye atie na katikati na momekano na momekano oyo atia kie ezali kolandana na elaka apesa ki epa ya nkolo na ye alobi soki opesi ngai mwana mwana ya yambo kopesa ngai na kosasa ye to na kopesa ye epa na yo na kosasa ye donc pona yo pona kolakisa bondimi na ngai epai na yo pe na kotonda yo botondi ndenge opesi ngai mabota lokola ndenge afandaki mikolo ebele azali kobota te na nzambe atie na katikati na momekano lokola ye atiaki nzambe na momekano nzambe pe atie na kati na momekano apesi ye mwana na ye ya yambo Ismael na tango apesi ye mwana na ye ya yambo sikoyo tikalaki Abraham alakisa akokokisa elaka to pe akobongola motema na ye asali makambo mosusu na ye Abraham ya solo na momekano na alekaki na kotosa pe na kokokisa yango ndenge nzambe ayebisi biso na kati ya Alquran wal Ibrahim alladhi wafa ya solo Abraham akokisaki mokano na ye to elaka na ye na tango alingaki ya sasa nde nzambe alobi na ye alobi te ngai naboyi makila ya moto etanga okoki kosasa moto te okoki kotangisa makila ya moto te ezali eloko oyo epekisami parce que moto azali atonda lokumu nakilaki ye na lokumu esengeli soki mokete bino na kati na mokili bozalaka kotangisa makila ya bato na yango Abraham ayaki kopesa nzambe ayaki kopesa Abraham meme ya munene po ete akoka kosasa ye na esika ya kotangisa makila ya moto na nde aye koyebisa na biso na katikati na Koran mokolo toleba toyeba nanu kosambela liboso fasoli lirabika wanha eloko ya liboso kokumisa kombo na nzambe konetola nzambe na nsima na yango nde kokende kosasa kosasa wana ntango kokende kosasa otia na kati na motema na yo mpe pe na mutu na yo ke kotikalaka soki mokete kotangisa makila ya ndeko na yo moto po ete ezali eloko ya mabe koleka donc ya motuya oyo bandeko wana bakoki kokanga lelo ezali kotangisa soko mokete makila ya moto wana iyo likambo wana olobi nde ezali ndenge wana tozali koyebisa ezali message oyo tozali koyebisa na peuple congolais tosala keba totika jamais kondima kotangisa makila ya totikala jamais kotangisa makila ya moto to ya peuple congolais ezali malamu la malamu te awa tomoni pene ngombe ya munene azali awa boye yeba kozala bokosala na ye nini mokolo lelo ngombe wana ezali kaka ndenge touti koloba elingi koloba ndenge kora eyebisi na biso alobi mokolo ya lelo tokosambela na nsima ya losambo nde tokei kolanda nzela
tokei kolanda lolenge Abraham asasaki nde biso mpe tokoleka na kosasa na ngombe wana ndenge balobi awa boye bakosasa ete bokokende kosala kaka na ndako ekosasama kaka awa ekosasama kaka awa ekozala mosika donc soki imamu asilisi nde aleki akei kosasa donc alakisi exemple ndenge ya bamusulma nyonso tu baleka na kosanza tokoki koloba ete lisanga ya lelo ezali kaka awa na Congo te lisanga oyo ezali mokili mobimba likamba lisanga donc losambo ya boye to lisanga ya boye ezali esika nyonso mokili mobimba ezali kosala donc lokola toyebi ke islam ezali religion universelle donc esika nyonso na ntongo ya lelo bazali kosala boye mpe bakosasa mpona kose souvenir na makambo oyo esalemaki na ntango ya Abraham toyoki na bandeko basusu balobi ete lelo ezala mpe mokolo oyo bokabolaka na bato oyo bazangi na mabota ekozala ndenge nini ya solo ndenge olobi ezali ya solo ndenge wana mpo nzambe ayebisi biso ndenge wana na kati ya 22e chapitre ya 5 coran alobi soki yo osasi soki osasi il faut okabola yango en 3 parti okabola yango en 3 parti parti nyama okolia parti moko ya nyama okabeli bato oyo bazangi mpe parti mosusu ya nyama okoya kokabela yango okokabela yango banani bavoisin na yo bato oyo ozali kofanda ça veut dire il faut esprit ya générosité ya kokaba ezala cultive na katikati na société bandeko balandi na bokuse mpenza basili kolimbola ntina ya mokolo mwa lelo ntina ya mokolo babengaka ya la fête des moutons pamba te bamizima mpe bazwa ma molongo mobimba bazali kokundola mokolo moye ndeko ya biso tokoki koloba ete tokutanaka awa mikolo mileki osuka ya ramadan nsima mwa milulu misusu milandaki yambo te tokoma awa boye bazoloba likambo ya meke ezali boni ya solo après kokutana na ramadan tokotaka na kati na basanza na kati ya basanza esantu nde oyo biso na bino tozali awa alors na kati wana tozali na mikolo zomi oyo touti kolekisa yango lelo oyo mokolo ya zomi avant wana bato bakendeke nanu na maka na pèlerinage na ntango bakokende na pèlerinage bango kuna bazosala pèlerinage na biso na mikili mosusu tozali kosambela lolenge oyo elongo na bango toloba kuna ezali bakobaka se kokumisa nzambe to adoration ndenge outi koloba wana kuna ezali kokumisa nzambe mpe komona bisika biye Abraham alekaki na kosala na bariti oyo Abraham azalaki kosala yango na bikamwa oyo nzambe abombela bato esika wana totondi botondi bandeko balandi awa bozali komona bongo mokambi wa musulma ya imam asili bongo kokoma awa libanda ya martir kala mingi te milulu mikobanda bongo natiki mikro na ndeko ya biso charlotte kabanga po ete amanyola esusango eyo lokotala chiluba tasaki jilete ete kola batangidi ba rtnc nuni bonsoli batulonda mia bili libika nusanganyibwa tudi apa vambelu ba tshipalu tsha martir mwabau tudi bikala basangila bonsu ni bene islamu bonsu lelu wanda yeu bua tshibilu tsha butshinena tshibilu tshili babikila buasi tshibilu tsha mukoko bili dinutangila tshi njifika dia muleji wampala wa bene islamu bonsu mukalenga ali mwini muku udini tsha bua kutwarisa kuni kulongolola tshibilu etshi ni yeye kiwanga tedi bwakuenze disambile ni kwakula kulongole bene isilamu bonsu mwabeu tuni maisha bwase tshibilu etshi badi batshienze banyuma pa ramadan uvumukale mwenze matuku makumi asatu banyuma pa ramadan mushinduli bene isilamu batuleja dibabuela mungondu ya tshijilali ngondu misantu matuku masantu bantu batuni mushindu basombele baya ku mek mwaba ku arabi saudite mwabutu mubaya katumbisha nzambi basombele bakutumbisha nzambi matuku onsu adibibikale kumpala kwa nzambi kulusaka lwa mek kadi tshibilu etshi ntshibanga mushindu kayi tshibilu tsha muto mukoku ntshibanga bilondi sila mulayi uvu abrahama mwikale mwenzela nzambi wamba bwase ndi mwakukulambula mwananyi mwamba nangu kimwamba nangu tshana nato bilondi sila mushindu vumwikala
mula mula nzambi nyama lukam mikokun kamisatu ngomba kaminai nimbushin kamisatu banje lu bamuju lukukema bamba bwani mushinu kai uji muntu wapo bulaba kwa kulambula nzambi nyama bunyi bunu kweu ninunku mumana kulambula nzambi mwanje lukulu yikumwele pesa kidina kumwele kalumbanji umwele kalumbanji kiku abrama kumulesha bwani mema ndimo akulambula nzambi na shimwana wa munda mwani bwali kokwana chichipita nzambi nanje ajifanywa pamatu Sambi kuloku samba Abraham, ni Abraham kuloku lela mwana uvi mulele ni Agar. Kwa mubi klese Ismael, wa bene Islam, Ismael ki mwana wa mulai. Ni nungu, anji mwanje nu kuloku mwizika biji. Abraham wa kumuleji mwani, kajiwewa, wakale ni nungu la mwina Zambi mwana wa munda mwepo. Mwudi kwenwezo nungu mwachini. Jitu kwa adi badi bikleni, jitu kujiriba mbani Arafa. Nungu Abraham bambani kumuvunuisha kushuka ivanshi kwa mbule Ismael. Kuye inenda bwana ya kumula mbwile mkalenga. Allah subatala. Mushindu ribikala babikila mumu wako kujibena Islam. Mumu ni Zambi wa mujulu. Ki kufatule yi mkuku. Bwase Abraham amuona mushindu wa kula mbula mkuku pamutu pamuanenda. Tujibikala tushiapa chikolukolu kujiwetu. Kujibetu batibikala bakula Swahili bwase bamona mushundu wako akula mu Swahili bwali bwa mwini mkuu udumikala mulomboji wa Ben Islam ukarimu mana kuka bwa kubangisha icho chipilio chinungu take ma akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين الله أكبر
سمع الله لمن حمدا. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
démocratique et c'est bon au fond là il nous met le nom dans le sambo blanc. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون نزامبي يا زالي منيني نزامبي يا زالي منيني نزامبي يا زالي منيني نزامبي يا زالي منيني Nzambe ya zalimu nene, nzambe ya zalimu nene, nzambe ya zalimu nene, nzambe ya zalimu nene, Allah azalimu nene penza. Ya solo matendo mingi epa ya kolo nzambe, peto kotika la koloba ete nzambe ya zalie moko, tokoloba maloba oyo na tongo poko abutu moi, peto kotele mila yango, kino mokolo viso tokoloba. Mokili oyo même si ba mekrea na ba ekredil ba boyi yango tokolo ba yango nzambe ya zali moko Allahu akbar haythul hujjaj kanu ams yaqifuna bi arafat wal yawm hum fi mina yanharun wa sayadhhabuna ila al ka'ba wa yatufuna hawla wa yas'auna bayna as safa wal marwa Allahu akbar Allahu Akbar, Nzambe ya zali munene, bahujaji lobi bazalaki na Arafat, babandai kosenga Nzambe, kobonde la Nzambe, kosenga bolimbi siyepai ya kolo Nzambe. Epi lelo oyo, bazongi na mina, na mina wanande bako sasa banyama, epi bako kende maka, bako sala sirki mambilasyo na kaba, epi bako sala turi ya sofa na marwa, pe bako zonga lisusu kolala na mina. الله أكبر نزامبي يا زالمون الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا الحمد لله الذي وسع كل شيء علما ورحمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخر بها ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأشهد أن سيدنا محمد وهو المصطفى المختار المجتبى عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Ya solo matendo mingi epai ya kolo nzambe nzambe oyo akeli eloko nyoso epi asali destena yango lelo soki ozali na mokili nyoso oyo ekozwa yo ya malamu ya pe nzambe asi asali yango deja tozali kaka kuakompli mtu alo bateke oyo moni oyo eloko ezwi ngai lelo parce que kingandi nde asalaki boye te yango te nzambe asi asali eloko nyoso petango akelaki mayele na ye ezali likolo ya eloko nyoso parce que azali koyeba eloko nyoso pe mawa na ye ezali likolo ya eloko nyoso nde yango qur'ani elobi ata likasa ya nzete na kati ya zamba ekwei nzambe ayebi ke likasa ya nzete ekwei na zamba tel place et tel Allahu akbar na nde c'est pourquoi totatoli ete ya solo nzambe yazali kaka moko bazali mibale te to misato te le single to Allah subhanahu wa ta'ala oyo shahada oyo teto seleka oyo ser oyo totatoli ete nzambe yazali moko ezali reserve oyo totiki yango mpona mokolo ya suka mokolo oyo musolo na bana ekosalisa mtu ata eloko moko te lelo soki oza na musolo oza na probleme okosomba ba avoka me awa mokolo ya suka avoka azalaka te kaka oyo osalaki nde ekosalisa yo bose prepare bandeko na ngai peto tatoli ete muhammadi azali toma ya nzambe subhana
olinga te azali toma ya nzambe subhanahu wa ta'ala. Ee Allah, okitisama wana kimya na likolo ya toma na biso Muhammad, pe likolo ya bafami na ye, na ba sahaba na ye, na ba banso bakola na nzela ya semba kino mokolo ya suka, amina nzambe ondime la biso lo sambo. Ikhwatul kirami, ittakullaha subhanahu wa ta'ala. فهذه وصية لكم للأولين والآخرين ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله اتقوا الله إخوة بندكو نغاي تو بانغا نزامبي يسولوكو بانغا أوي زالي تولي يابا أوي وزالي سيكو أوي جنراسيون أوي نابا أوي وزالاكي يفابي سويته تو بانغا نزامبي باسكي نزامبي أيبي سيبسونا شابتر 4 ورسي 131 Alo biete, to pesa ki tori na ba oyo basala ki ya vabino, nabino ete, bo banga nzambe ya solo ko banga. Fatakwa Allahi miftahu kulli shay. Faman arada arrahma fa alayhi bitakwa Allah. Waman arada al-izzata fa alayhi bitakwa Allah. Waman arada al-quwata fa alayhi bitakwa Allah. Waman arada miftahu al-khayrat. فعليه بتقوى الله سبحانه وتعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من لا يحتسب بندكون انغاي كوبانغا نزامبي ازالي كليا بيلوكو نيوسو او ازالي كولينغايت نزامبي ايوكيلا ايماوا ابانغا نزامبي او الينغيكو لوبايت يازو ماكاسي Abanga nzambe. Oyo azaliko linga eti azu alokumu. Abanga nzambe. Oyo azaliko linga eloko nyoso. Abanga kaka nzambe. So kia abangi nzambe. Nzambe ya kopesa eloko nyoso. Po alobiete. Wama yatakillaha ya jihallahu makharaja. Oyo akobanga nzambe. Nzambe ya kopesa yeba uvertir. Wayarzukuhu min haithu la yahtasib. Pe akopesa ye riski. Sanko konte. Ape siyo kaka abwake liyo. Okoyeba msusute. Ikhwatul kiram, al-yawm nahanu fi yawmin nahar, al-ashir min dhil hijja, natadhakkar kissatan azima, wa huwa kissatu Ibrahima maa ibnihi Ismail. Bande konangai, tobanga nzambe ya solo kubanga, leloto zari 10e jour, ya mwaya dhul hijja, to 12e mwaya kalandriye linear. Oye zari kora pelebiso, Evenema ya nabi to patriarche Abraham na mwana naye je dis bien Ismaïl je ne dis pas Ishaq na lobiete ezaliko kanisa mkolowana oyo nabi nabiso to patriarche nabiso Ibrahim asasaki to alingaki ko sasa mwana naye Ismaïl wa huna yatawalladu al-khilaf fa yaqulu ghayru al-muslimin innahu kana إسحاق وهذا قول مكذوب ماذا يدفعهم إلى هذا القول لأنهم إذا صدقوا أن الذبيح كان إسماعيل مباشرة يصدقون بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم فإنكارهم هذا يدفعهم إلى شتم نبي الله إبراهيم بأنه زنى بهاجر فكيف يزني إبراهيم وهو خليل الله فكيف يدعو خليل الله ربه أو خليله ويرزقه ولد الزنا غير معقول فكيف يكون إسحاق الولد الوحيد وهو الولد الثاني بندكونا نغاي Poete, soki tolobi Ismail, ezali na tina. Epi batoe bazali koloba Isaka, to Isake, soki lelo bandimi kakake, ezalaki Isake te ezalaki Ismail, automatiquement va reconnaître prophétie à Mohammed. Allahu Akbar. Automatiquement. Sikoyo, pona koboya prophétie à Mohammed, il faut baboya événement. Sikoyo, ndeza liko tinda bango, bafinga nabi profeti ya nzambe Ibrahim. Pona koboya kaka evenema, babandiko finga Ibrahim wete, Ibrahim wasala kie Kobo na Hajar. Ismaili ya zali mwana ya zina ya Kobo.
bande konangai mtu nyoso azali na mayele mo réfléchir Ibrahim azali kamarade ya nzambi maloba ya nzambi lobiango khalilu watakhadha Allahu Ibrahim khalila Ibrahim azali khalil to kamarade ya nzambi subhanahu wa ta'ala siko kamarade ya nzambi akosala ikobu ndenge nini ndenge nini kamarade ya nzambi akosenga kamarade na nzambi mwana nde mwana yeko pesa ye mwana ya makango eko kota na mtu ya mtute ndenge nini tokobenga Isaka to Isake azali fils unique aussi longtemps ndi azali deuxième fils ya Ibrahim kamarade ya nzambi tobanga nzambi trois questions oyo na pose bino boke nde ku réfléchir yango ndenge nini kamarade ya nzambi okiko sala ekobo epi kamarade ya nzambi asengi kamarade na ye po nzambi ya confirme yango ete nde apesiye mwana ya haram ya ekobo ndenge nini Isaac ya kozala fils unique aussi longtemps ende azali mwana ya mibale ndenge nini ikhwatul kiram fofi hadhihi lqisa hasala ma hasala تعرفون فأخذ إبراهيم ابن إسماعيل في مكان يسمى منى بقرب مكة فوضعه على حجر فعندما كان يذبحه فسمع صوتا من السماء يقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر وإبراهيم الخليل رفع بصره إلى السماء ويقول لا إله إلا الله الله أكبر والإسماعيل على حجر يقول الله أكبر ولله الحمد ففديناه بذبح عظيم فذبح الناقة أو الدابة أو أي شيء تريدونه مكان إسماعيل عليه الصلاة والسلام صلوا على محمد إخوة الكرام بانديكو نانغاي إفنما بماكي آوا تانغو أويو إسماعيل إبراهيم ألنجيكو ساسموانا نايه إسماعيل إسيكا يانغو ليه بابنجي يانغو مينا مينا إزالي پمبيني يا مكة موين دي 30 كيلومتر سوكي نابوسا ديتي موين دي 30 دي ديزين و فنتين Nde zalaki place wana tango wana Ibrahimu azui mwana na ye atie na libanga alingia sasa ye mbeli ebo iko kata ayoki kanda abeti mbeli wana na libanga libanga ekata ni ebisi mbeli pona nini ozako kata kingo ya mwana yote mbeli ebisi yete yo zaliko ebisa ngai na kata menzambi azaliko ebisa ngai na kata te nato sanani entre bino mibale Au même moment, Ibrahim ayoki mungongo ebandiko utalikolo. Ezalikolo ba Allah est grand, Allah est grand, Allah est grand. Tango atomboli miso na elikolo, amoni angelu azaliko ya na meme. Ibrahim tango amoni alobi ni a point de divinité en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah est grand. Nzambe msusu azali te kaka ye moko Allah Allah azali munene Tango sikoyo mwana amoni angope akamwe bi oh nabiki nakokufa lisusu te alobi Allah est grand et louange à Allah Nzambe azali munene pe matondi nyoso epai ya kolo Nzambe subhanahu wa ta'ala Nande sikoyo na isika wana olie mwana wana akata mato asasama ba pesa ki sikoyo meme o nzambe ya pesa ki yango Ibrahim akango na place ya mwana boyebi histoire fa min hadhihi alqissa yatawallad minhu mashru'iyya yatawallad mashru'iyyatin 'azima wa hiya adh-dhabh aw an-nahr yawm al-'id faqad dhabaha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayn amlahayn aqranayn faj'alahu sunnatan li ummatihi
na evenema oyo to zwaki leso moko oyo tikali timu kolo ya suka ezaliko sasa toko kata meme tabangombe shamolelo oyo nabi Ibrahimu atika kiango profete nabiso Muhammad ya sala kiango poete ye natango na ye Muhammad azwaki meme mibale ya minene oyo ya maseke en bonne forme asasa kiango et puis alobi thumma yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ma amila ibn adam yawm an-nahr amalan ahabba ila allah min iraqati ad-dam wa innahu la ya'ti yawm al-qiyamah bi quruniha wa afariha wa ash'ariha wa inna ad-dam la yaqa'u min allah bi makanin qabla an yaqa'a 'ala al-ard fatibu biha nafsa rawahu at-tirmidhi aw at-tirmidhi aw at-turmudhi bande konangai na evenema oyo profete Muhammad ya yebi sibiso boye musala nyoso oyo mtu wako sala yango mkolo oyo ya lelo ezali na valeur de panza mbete koleka kosasa nyama toko kata nyama pote nyama wana mkolo ya kiyama akoya mubimba nzambe akosekwisa nyama wana mubimba devant nzambe poa yako temwanyete kinganzi ya sasa kingai po na yo nde profete ya lobi makila ya nyama wana tango zaliko sasa ekwe ya katu daboro epai ya nzambe afa makila wana ekwe ya na mabili nde ya lobi fatibu biha nafsa bopetola na yango mitema na bino lelo bandeko tozali na ba plusieurs riche awa na bato oyo bazali na moyen bo sasa lelo ezali teke lelo yo sasi soki ozali enzien obengi ndeko nawe enzien soki ozali libane obengi ndeko nawe libane soki ozali nzingari obengi ndeko nawe nzingari soki ozali kongole obengi ndeko nawe kongole soki ozali mswahili obengi ndeko nawe mswahili soki ozali muluba obengi ndeko nawe muluba soki ozali mungala obengi ndeko nawe mungala soki ozali mukongo obengi ndeko nawe mungongo ezala engo wanate osasi yango ole yango parti moko opesi yango babola na parti ya misato bavoize na yo bato msusu bazali awa baebi ata bavoize na bangote pe basolaka na bavoize na bangote wanahari yastamir ila yaumi thalith kabla lghurub peko sasa ezalika kalelote ezaliko continue ti 3e jour ava ete moi ekota na mapata بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد نزامبي يا زاليمونيني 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 Nzambe azali munene, Allah azali infiniment grand. Allah azali grand, pe azali munene, matondo mingi epai ya kolo nzambe, totikali koloba eloko oyo kino mokolo ya suka, Allahu azali munene. Alhamdulillahi alladhi yaqulu fi muhkami tanzil, la in shakartum la azidannakum, la in kafartum in azabi la shadid. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد يصلوا ما تندو من جيبا يقول نزامبي سبحانه وتعالى نزامبي هو الو بنا كاتي القران سوكي بو ريميرسي غاي ندنا كوباكي سلابينو دونك امتو نيوسو
soki a remercier Nzambe nde Nzambe sikoyo akobakisela ye akozwa exceda me alobi soki bosali mécréance ko remercier ye te boye ba ete etumbu ya Nzambe ezali monene penza totatoli ete ya solo Nzambe ezali kaka moko pe Muhammad ezali toma ya Nzambe subhanahu wa ta'ala e Nzambe okitisa kimya na yeri kole ya toma na biso na ba kompanyo na ye na ba watu na ye ndako o wakolanda nzela ya solo kino mokolo ya suka amina Nzambe ondimela biso lo sambo ikhwatul kiram tadabbaru hadhihi alayat fahunaka durusu mustambata min qisati nabiyillahi ibrahim alayhi salatu wassalam mandeko nangai totala ba verse oyo toko kute yango ezali na baleso mingi oyo na kosiri sako hivi sabino lelo yangote inshallah lobi ba imam bazali ba koyevi sabino kolobi ezali juma adurusu mustambata min hadhihi alqissa اولا ان طاعه الوالدين واجبه في المعروف ومنه يقول اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى ويقول الابن يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين باندكوناغاي توكوتي اليبوسوته كوتو سبابوتي يزالي اوبليغاتوار poete soki totali na histoire oyo nabi Ibrahimu ayebisi mwana na ye na yoti na ndoto na moni na ndoto yote nazaliko sasa yo omoni ndenge nini mwana olie aboya ayebisi papa na ye papa na ngai sala oyo Nzambe ya tindio okokuta ngai nazali parmi ba patient siko lelo okuti mwana azaliko benga mama na ye to papa na ye ndoki oh, omoni ba blocage nazana ngo oh, omoni biloko nazana yango ezali mama na ngai nani ayebisaki ye soidisa mosali ya Nzambe mosali ya Nzambe azali kotia conflit entre mama na mwana wana azali mosali ya Nzambe be ya Satan bandeko na ngai bato mingi bazali awa bazali kosali sa isusu waboti na bangote mpona pretexte yeke soki na pesi ye ya kosala ngai mabe te papa na ngai azalaka ndoki mama na ngai azalaka ndoki outi na yango wapi soki mosali ya Nzambe ndi ayebisi yeo pourkui mosali ya Nzambe akie koyebisa moboti na yo teke moboti namoni yo nde ozali kosala mwana na yo mabe tika yango me asote directement epai ya mwana mpo atia conflit entre mwana na para na ye wanaudhu billah oyo azali na difficulté na moboti na ye soki auti awa akende kosenga ye bolimbisi sikoyo ومن هذه القصة حرمة الدم الآدمي انظر عندما وضع إبراهيم ابنه على الحجر فكان يريد أن يذبح فأوتي بذبح أو بكبش عظيم يعني أن الله سبحانه وتعالى يسأل دم الإنسان ويتأكد من هذا في حجة الوداع عندما غادر النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة وهو ينظر إلى الكعبة ويقول يا كعبة فإن حرمتك أهون عند الله من دم المسلم بندكو نانغاي نايفي نمايو تموني يتي لسوتو تيري ماكيلا يا موتو إزالي ساكري كوتانجي ساماكيلا يا موتو تي بونا نيني Omoni Ibrahim azuimana naye alingia kata minzambe ya boi mwana wana akufa. Po makila ya mtu ezali sakre nde Nzambe ya ye na nyama apesi ye. Oyo ese confirme na maloba ya prophet tangu azalaki na Mek akeko sala pelerinage na ye asuka na returu na ye tangu azaliko la kamaka azaliko tala Kaaba. Alobi wallahi yo Kaaba ya solo lokumu na yo likolo ya lokumu na yo devant Nzambe eleki makila ya mutu te lokumu ya Kaaba eleki makila ya mutu te omoni lelo mtu alati ba bombe yake ko bomba batu na kati ya mosquée puis alobi ya za musulman bandi
bandeko na ngai makila ya mutu ezali sacré to tangisa makila ya batu te nde yango tolobi pe na ba politicien bosala nyoso oyo bozako sala me makila ya ba congolais tanga te ezali sacré makila ya ba congolais tanga te tolingi yango te po makila ezali sacré boko samba devant Nzambe subhanahu wa ta'ala ba politicien ويتولد من هذه القصة الاستشار انظر إبراهيم الخليل مع قوته وأبوته فقال لابنه إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى من يكون أنجاي نبالسوه تزيانغو كونسرتاسيون tozala entre biso to soki tozali na pokoso na probleme to vandi esika moko to sololi na ndako na quartier na lisanga na mboka na place nyonso pourquoi tala nabi ya nzambe to profete ya nzambe patriarche Abraham azalaki na makasi koleka Ismaël profete Abraham azalaki papa ya Ismaël mais azwaki ete na par la force ya zuya ya kangi esenga te atuna kitu d'abord mwana na ngai ngai na moni ete nazali ko sasayo siko moni ndenge nini entre biso to solo laka koleka te na balabala bandi ko finga moninga koleka te na micro bandi ko finga moninga to na mikanda bandi ko finga moninga nzambe ya pekisi yango wayatawallad min hadhihi alqissa أن حب الله أشد وإبراهيم هو أول من أحب الله من غيره توزينا إفرماو كولينغان زامبي لكي كولينغا بلوكو نيوسو أموني للوبة توزاليا واي باتيكي با دولاري نابا بانكي نابا بوشي نابا نغو نابا ندك أيها ومابوكو بامبا أيكو سامبي لديفان زامبي نايه أكو بما بامبا وزينا يكولي أتين mobola akolia te mena nzambe Ibrahim pona kolinga nzambe abimisaki mwana na ye asasaki ye meme si nzambe alingaki te alakisi ete kolinga nzambe eleki biloko nyonso na kati ya mokili kolinga nzambe eleki biloko nyonso olinga mutu te koleka kolinga nzambe olinga eloko te ndako voiture mwasi nini tusa mwana koli koleka kolinga nzambe bande kona ngai to banga nzambe subhanahu wa ta'ala ala wasallu ala khairi khalqihi muhammad faqad amarakum allah bi dhalika fi kitabihi faqal inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya marratan sallallahu alayhi bi ashara allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين إن زنبي أكمي سيسلامنا ومزلمان يسو وأعز وأنصر دينك يا رب العالمين في أوباتي لنغمبنا يا رب العالمين إن زنبي بسو تزالي بسمو كمينجي سو كي أولمبي سبسو تي تزالي نمسوسو يا كولمبي سبسو تي إن زنبي أولمبي سبسو مسومنا وأوي لكاكي ناو تزالي كسالة ناو تكسالة إن زنبي أولمبي سبسو nzambe tosengi obatela mboka na biso obatela pe bakonzi yao bazali kokamba mboka na biso obatela pe bakongole nyonso obatela pe bato nyonso bazali na mboka oyo ya nzambe na biso e nzambe tozali na pasi mingi tozali pe na kwakoso mingi nzambe na biso longola biso koso oyo tozangi misala nzambe na biso opesa misala tozangi mabala nzambe na biso opesa mabala tozangi mwaye ya kuvivre nzambe opesa biso mwaye ya kuvivre e nzambe na biso otia biso parmi bato oyo bazali bato ya solo epai na yo e nzambe na biso okotisa biso paradis na yo osalisa biso tolinga yo tolinga pe misala oyo yo ozali kolinga
tolinga pe bato oyo ozali kolinga mpe tosala misala oyo olingaka ekosala ete biso yo olingi biso وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وكل عام وأنتم بخير Mulombuji wa ba musulman munda mpongetu mwa kula mulomba ba musulman bon somba se bikala ni ditabuja ni dinanga memena jamei makula kuji ala mulomba kabitu kudi bon somba musulman bwa selelo nuku montu montu bwa badi bikali mushindu bakosa ku mitu ya mikoko mumbanza ya bon kabaji karibu nasha bamona mwa kwa banyina bene mutumba ni kwa banyina bafela badi bikala basanyi bwa munu mchemenga cha kincha saba kuchikija nyewu dumika la makula welelo bila kuji balombuji baji tunga mbwa se bamanya jifukoji nuku jiji jamafuku makumya ni anayi ngondu wachite mochi mchoso mbase njifu kujina na jidini boku funda mwimikanda bibungu njifu kujina jidiba sekela njifu kujina ujifeso jamukoko munda mwabulo bushima kujibana betu bami zulmana ku chibilu chikati ya chitanya kundike lunga njikusha chikolokolo kujiwetu tete kola bandiko bana ndi RTNC busei bongo kola ndawana malulenge kani mokame wa misilma ali mwini mkuu ase bongo kata kingo ya ngombe elembo ya kotele sa solo ete mokolo mwalelo bakundoli penda mokolo mwe abalama abonza kima na ye na kolo nzambe kasi na kotala bolingo wale na zaki na yango nzambe abweki atumba mbeka na mwana na ye pamba te makila ya moto eko kiko sopana te kasi asenga kina ete azwa bongo makila ya meme za kipembeni ya onde abonza po ya ye ya solo balandi na bokuse penza cheka asasele bongo ko limbo na bokuse makambo maso matina masengeli ko sale mabongo awa otamota ko zonga epa ya ye pe ya ko kata kingo na nyama ye ya ko kabola na biteni bisato biteni yoko ko pesa na ba bola eteni susu kokabola na baninga bazami zinga zinga ya ye pe eteni ya isato akolia yango okati ya libota lia ye bongo wino mwalelo mosibo nko kosuka wana na tiki mikro na ndeko vinjata po limbola olokota la kikongo Mbeba nda kambote bubu tunye kumana nsuka, bubu mbeba nda kilumbu ya inza ya nzimba, mekusa tombola, mbeba nda mingi penza ya ba mizilma, na kusa kumonisa penza luzuru ya mbote ya Abraham kubandaka na yao, yai ya nzimaka na kupesa mwana na yandi, ya nima mambote ya nzambi, mpeza bikusa monisa na yandi ti, ya tirika yani kusa kupuwa mwana na mesu ya bantu, yani pesaka mwana na yandi, sabu na kusa kupuwa yandi kansi, nzambi kumonaka kunjiba na yandi, wapi yani kusa zambisa yandi, na kusa kupuwa penza dimeme, dimeme yango kilumbu ya mbome kusa penza kukanga yao mbote na kusa mwonisa ting mzulu ya mbote ya nzambi vandaka na yao penele ya Abraham ya kusewa kundima na kupesa mwana na yandi na nima kusitisa yandi yao yina ba mizilima yosu ya inza ya mvimba yake tombolaka yao mbawa wanambaza kincha sanki zimeti salama au wananganda ya stade de martyr ya iwame katuka kuzinga penza kingu ya ngombeme mwonisa penza mzulu ya mbote ya Abraham vandaka na yao na ntola ya nzambi betu vandaka mbote betu mesugisa mbote nzinga na koko mukoka Chibi lucha lelu cha tukundekelu jifesu jilenga ni jaka na kujibami zilma bonso maunda mwajitunga jetu ni bambulu babushima toshi ya panu mkubwa lelu sijo nuvurando lantene